Azwi textile. Soki Jésus akufaki, Nzambe azokanga tipo, Nzambe azopesa bolamu, akomaka na niveau mpe avertir bato bati bolamu mayebe ekota bisika ya masumu. Baprofele moto wana, corbeau azalaka couleur ya pembe, couleur ya noir. Couleur oyo azalaka nango ya pembe, akoti na arche de noir. Mais corbeau, ntango akoti na arche, koto pembe, koto nini. Alors corbeau nani, mai esili, nani bazokona liboso akende kotala mai? Mais na ntango ozokende, baponi yango aza pembe, ezali pembe, ezali aza bien, mais eloko ezalaki na corbeau noir. Mpe ntango akei, ake kuta na bandeko ye baza na noir. Koto moto atinda atali pembe, mais koto akei, akuta bandeko baza na noir. Atali koto pembe, bato batinda. Abandaki koto, atali te bato bazali koto mpe bato na lisusu. Corbeau ake kosusu na lisusu na bato. Corbeau ake kosusu na lisusu na, mais plan Nzambe ezalaki te corbeau aye kokola lisusu na bato. Corbeau plan ezalaki akende kotala, aya kopesa, mais na ndenge azalaki na deux couleurs, ndenge azalaki na deux couleurs, corbeau akomela problème. Koto moto atindi ngai azosala na kosi, koto mpona kokutela bato baza koto mpe bato po ete ndenso tozalaki na corbeau. Mission de aya koréussir yango, aya koréussir yango. Il faut yeba soki oza na nde nzoto ezali mpasi kokokisama oyo Nzambe azoloba kati. Mais soki oza na nzoto moko oyo Nzambe azoloba, kokoréussir yango. Après, soki monene, longola nzoto na mosusu, tikala nzoto osoki otika, okozala na nzoto mibale kaka. Oyo mpasi, bolamu koyambe boye ni mabe mpe yokani. Biso tozoloba oyo aza matoi, oyo aza mokolo kopane proverbe ekoloba corbeau soki azalaki na pembe na pembe likanisi, mais mwindo ezalaki mwindo, sosaki na mabe. Mais moto atindaki atalaki pembe oyo ezalaki atindi, mais kuna akele kotela susu mwindo ete akomelaka. Est-ce na yo opeka pembe ezalaki moke, mwindo ezalaki mingi, mabe kifo ndenge mingi. Corbeau akweli matambo na motambo, azalaki ya nzoto mingi. La suite.